Un baobab de la musique congolaise en la personne de Papa Koffi Olomide, dont nous avons l'honneur et le privilège de le présenter, de le saluer dans ce majestueux Mbote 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 la team mama si mobimba mbote na bino bakofi bakofiete la team love ba gaulois ba gauloise napesi bino mbote toye lisusu kaka nde tosololaka na makambo na biso kaka ya moke soki eye ah, toye kobongola oyo la team mama si tozali toujours en forme malgré ba grippe banini mais toujours en forme toza na biso wana Mama si vraiment tala kaka nyonso mpo na mopao ye moko alobi yango mama si aza nyonso mpo na nga mama si aza nyonso mpo na ngai oyo mopao aza koloba heure nyonso mama si aza nyonso mpo na ye bandeko soki mobali azo reconnaitre yo boye eza facile te Eza facile lelo mpenza abimisa nyonso oyo abandaki kobomba na motema ke lokola se na ndima engagement moko boye me tosala boni oyo kaka ezali ke mokili ezomona ke yango wana azotosa toujours ndenge ezalelaka me lelo mopao azwi revelation moko na kati ya motema na ye azwi esengo moko ya monene kati ya vie na ye mobimba oyo ekomisi à l'aise mpo na mama si Botala na ebandeli ya video, na tie video wana bokomona mopao ndenge bakendaka na mama si kuna na nkamba akende kotambika mwasi na ye na bonzambe ya solo ke oyo nga naponi yeyo ntango mama leo aye kodetruire famille oyo ya ye wana ya makingani mama mondele na bana na ye ntango akende kodetruire mama mama lewa wana aya koloba ya komema ye te batikaka ye na libanda boye mama lewa ndenge ayaki kodetruire famille wana ya makambo nde ya mabe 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 wana mais déjà eh, divorce mizalela nango mais ayaki koboma so na barelation mpo bamama lewa baza bato ya mitema mabe ata aza na camarade bazomona ke abanda kozwa kaka ebele ebele tika toboma barelation nyonso mpe bambongo ndenge abanda kozwa ezwama te mpo ekendaka su te eloko ezalaka su te moto bagarda bandi na ye malgré bakabola baki divorce na bango wana makambo na biso etali biso te tozoloba mama leo ayaki na makambo koloba ke eh, ye na eglise bongo eske akomema ye batiaki na libanda ti tata na akoyamba ye te ye babala ye te bakoyamba ye eh, nzoka mopao akendaki kotambika mamasi na ye oyo motema na ye pa bonzambe ya solo bwa papa na biso akende kolakisa ke oyo mpenza ndenge motema na ngai elingi ye mama leo asalaka tu abengaka bato ya nkamba Papa moko alekaka na bemission natielaka bino voice na ye. Papa wana alobaka ke motema ya moto oyo olingi soki oyenda na bonzambe seke nzambe aponi wana. Toyokaka biso nyonso réponse eh, oyo bapesaka ye. Po ye alobi ndenge nini papa papa soki nani kuna na nkamba fa ayamba Papa oyo aza deja na mwasi mosusu oyo abala me ake kuna ake koyamba. En tout cas merci na papa wana réponse apesaka na bonzambe vraiment na maîtrise nyonso. Alobi oyo motema na yo esepeli okozala meme na basi 1000 soki obala moko me mokolo oyo okende na bonzambe na okende kotambika mpenza oyo omoni ke oyo vraimen ndenge natali na makambo na ngai nyonso yeyo nzambe akopona kaka wana oyo motema na epona Ndenge Koffi akendaki kotika Mama Si kuna bakenda na Mama Si. Botali bino moko Mama Si ndenge atelemi mpenza na mokongo ya Koffi boye na mapeka na ye asimbi. Wana bazosambula bango na bonzambe yaya na bonzambe oyo bino boyaki mpo bokritike yango boya koloba soki n'importe quoi lelo tosuki wapi boyaka bokritika boloba bofinga kofi mopao bofinga mama si mwasi na ye lelo oyo tosuki wapi bino bato boya kofingaka bato boya kolobela makambo ya bato lelo oyo tosuki wapi lelo kofi alobi ke mama si aza nyonso mpo na ye aza nyonso mpo na ye oyo mwasi azopesa ye esengo mwasi azo rendre heureux donc makambo tututututu donc akoyambia mama si banzembo heure nyonso na esengo ezokota na kati ya mitema na mitema mopao bokoloba susu nini bokoloba lisusu nini oyo bolukaki wana nyonso si bozwaki yango ekoma plein air mopao lelo ye wana akomi kiese kiese esengo esengo. Ata azobeta ndolo, ata azosala mwa ba audio na ye, ata azosala mwa kapela na ye, ozomona ke Mopao vraiment aza na esengo. Esengo etondi kati ya motema na ye mpo na bolingo oyo aza nango. Oyo mpenza ememi ngambo oyo alobi ke Mama Si abengaka ye bebe. Bomoni? Mama Si aza nyonso mpo na nga. Makambo bokende yoka ba album ya Koffi ti. Bokende. Bokende yoka su débloquer kuna. Ba débloquer Koffi. Azalaki bloqué. Pendant ce temps nyonso bozwa mopa bobloka bloka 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 sala boye te sala boye makambo nyonso kotasakasakasakasa bozwa mopa bobloka bloka ye likolo ya makambo na bino mabe bizala na bino mabe bafami na bino ya mabe meme bafami ya pa mama kingani bafami moko mitema mabe bazomona bomengo nyonso mopao eza ya bango lelo mopao adebloke lelo a debloquer akomi à l'aise bokende swana na bandulemani ti bino bokoka koswana koswana na ndulemani mpo abi ayembaka heure nyonso alobaka heure nyonso mpo ntango yo koyoka kaka bongo azoloba azoyemba ozomonaka ke e e e oyo azobwakela yango mpa na nga te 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 azosala ba chanson na ye azoloba makambo na ye azosala ndenge azomete vi na ye ndenge na esengo na ya vi ndenge ekomi na mamasi azobalola ye aire nyonso esengo ya ndenge wana mpa mamasi mwasi oyo arande ye mwasi oyo apesi esengo mamasi wana bazobalumuka wana bazobalumuka na bango na miziki basala nyonso ata boye na bino kosala bakomplot na bino wana bokosala wana ya lokuta oyo bokozwa miyibi wana mpo mopao aleka na ye akotya soki loboko ke arrete akoya te akoya te toyebi yango ke mwana wana na kati soki akorekonetaka yango akoyeba ndenge nini akozongela pa papa na ye bakoyeba ndenge nini bakozonga azwa kaka bana nyonso akanga kaka na kati ya ndako na kati ya chambre ndenge akangela bango akanga akanga kaka biso tozala contre te na makambo mopa mpo na bana ne non mais bacomportement oyo bana bazosala vers mama na bango nde moto azotinda mpo sako mama opesi kimia na kati ya ndako opesi bana no conseil bakosala makambo wana te donc botika mopao kimia botika kosala bacomplot na bino ya lokuta ya lokuta oyo bosala mpo kofi akoya te toza kuna te toza kaka na banzembo ya kofi oyo abimisi wana 44 chanson eza mpenza ebele bandeko na nga totalaka malembe malembe ozotala ozozongela eza nango nde tosala baémission m soki tovanda yango na 4 heures de temps na émission m soki tovandi 3 heures de temps mais yo nano oketala ata banzembo ya mopaa wana te asali kuna nano oke kotala te otalaka mibale misato esili eza 44 na 44 wana banzembo mosusu eza na 3 minutes banzembo mosusu eza na 7 minutes mosusu eza na 5 minutes mosusu eza na eh, eh, 6 minutes otala soki olobi otala nyonso wana eza na combien de, de minutes nyonso soki tokalkile na 44 chanson ntango mosusu ekoka kuta 2 heures de temps te ou bien une heure mpe de temps te donc il faut kovanda kotalatala yango kopartage nde biso tosala mosala tozopartage totala tozopartage tozotala bango moko bazosala ba challenge na ye azosala mwa bakapela na ye bazo kobaluka baluka na mamasi na ye mwasi oyo aboyaka te oyo asalaka fier te mwasi oyo aza mpenza pembeni ya mobali soki alobi telema yaka tosala mwa eloko na biso boye tosali yaka mpo ayebiki tozosala mosala eza mbongo tozokotisa mbongo na biso topesa bato esengo mopao lelo adecouvra mwasi na kitoko mwasi na akalime amemi na maboko na liboso ya nzambe na maboko ya nzambe bakenda oyo estikali bino bolobaka eh, te oyo bosala liboso ya wapi oyo bosi bosala liboso ya bato bokenda e eh, abongo bakenda na nkamba wana eza kosakana bakendaka na nani mokolo nyonso omona ye na mamu ye mopao na mamu ndele bake eglise basimbani pupu mpo bakenda ye na eglise mokolo nini mama si aza wana mpo na nyonso alobi oza mpo na ngai oza nyonso mpo na nga oza nyonso mpo na ngai mobali quand même azo félicité yo boye mobali azo reconnaître mwasi oyo aza na ye vraiment oyo mpenza lelo amoni eh, eh, lokola azalaki bloqué lelo badebloke ye akomi esengo sengo. Mama si aza ndeka wana, abenga ye boye akei, azongisa ye boye akei, asala boye akei. Botala mwasi ya malamu ndenge azalaka mvera mobali na ye. Bakosala mosala na bango ensemble, bakoluka mbongo na bango ensemble. Ya bino kaka boza kaka makiona, kaka boza kaka kaka kobendaka bambongo ezanga na bafacture, ezanga motu bobika te, okolia okomela na yo, ata mobali aza pembe te pourvu yo ozovivre. Non, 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 biso tomona mpenza babolingo ebele, basi ebele amoni mpenza te bato mobali atinde kote biso, amoni ke mobali na ngai na mayele, makambo nyonso azosala, makambo bato mosusu bakende koprofita, fo nazala pembeni. Loba peut-être bolingo moko kaka ya ezanga nango nini, baintere moko boyeboye, ah kapesa ye azosala boyeboye, baintere eza mpenza mpenza te, me ovanda ozobokola bana, me omeke baintere eza babien ezali, me oza mayele te, olandaki nini? Kosilika, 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 ba mal à l'aise wana mpe ezalaka mabe na mabala. Faut korendre moto heureux, tika moto asala makambo mwa bosoli mwa moke, otika obosani, eza te kaka kozongelaka likambo wana. Mpo mobali, mibali mosusu bazala boso likambo wana alingi yango te, kozongela yango lisusu te. Me eza na basi mosusu soki akangami na likambo wana, mobali asalaki mwa eloko, abanda kokangama kaka na likambo wana, kaka akokochange sous sujet mosusu te, kaka likambo wana kaka yango kaka kokangamela. Botika biloko wana, eza mabe. Mpo mokolo bakobwaka yo libanda, ondima te. Mokolo bakozwilo mpenza, oyo aye kotondama mpenza, aye kotosa. Lobaki mobali azala makambo mabe, yo mwasi ozolakisa kaka bolamu, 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 bolamu na mobali wa mayele oyo araisonnaka na mosika, oyo abulaka yaya. Yo sikoyo apres wana, yo sikoyo osalaka nini? Yo sikoyo okompletaka nini na kati ya bolingo mobali? Okompletaka nini? Bozoya na Kofi ye, tala mwana ye azotinda bato banani baza na nsima Kofi. Kofi aza na temps wana te oyo bozo koimagine wana, bato ya keto, bato ya baseparation, bokotaka na makambo ya famille ya bato mpo bodirige, bobebisa famille ya bato. Mopao aza ta na moke kutu te ya baraisonnement ke te nani mwana basala boye, bozosalaka wana oyo nani aza nsima mopao mpo bwabana kosakana na mopao. Bamakambo oyo bozoraisonne na kati ya famille ya bato oyo ezala te, bozozwa kaka bozoraisonne. Bino nde bato boza na mission wana ya mabe, boyaki nango, boneutralizaki mpo lelo mopao azala papa moko ke bomonaki ta mosusu aza irresponsable. Nini alakisaki responsable te? Banda kala, banda bomwana, mopao asala badocumentaire na ye na bana, me tomonaka ta ebele badocumentaire wana ezalaki so te. Me ntango mopao azosala vie na ye na bana na ye, maki ngani wana mpe akende okute na bana wana bazosalaka bavie na ye, azolance bana ne nyonso, azoyemba bana ne nyonso bazalaki na esengo. Papa bana nyonso mpa banda okutisa bango banda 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 wana kutu mama Sikutu aza te, mpo azokotisa bana na ye wana deja. Mama Sikutu azali mopanzi na ye, azokutisa bana na ye bongo. Seta nyonso oyo bazalaki na mamundele, pourquoi bana wana nyonso to banda omona mona bango so te? Mpo boloba ke mopao aza responsable ya bana, nani akosi bino? Bana bakoli ti bana bakoli, mwana mwana deja aza mokolo minu ye wana lokola aza na mwana moko atondama ye wana, azoki esalaki gérance na ye lobi lobi ndenge aza na yoka sita lelo, ata kutu papa na bango aza te, oyo akende kolongola place wana na oyo akolongola ye place wana. Ye ndenge azosala deja makambo ya bahotel wana, ayebi kosala bafacture, ayebi bato nde bakota, ayebi nde basokolaka, ayebi ke bato oyo bazosala batravail oyo fo bazwa baéquipement oyo, makambo nyonso wana azokotisa na kati ya motu. Lobi lobi nani akolandela ye makambo wana nyonso? Non, po ye moto akozalaka, ye moto akodirige, mpo so boye botya moto mosusu, hotel ebebi, po ye nde moto ayebi deja makambo wana nyonso ndenge nini ezolekela, azogere. Bino bowela bosala oyo ya bino bozosala wana, tomona mpe misala na bino ya bien. Tokomona bino kaka na bafoto te, na banini te, façon c'est rien. Sisa bidimu nde bosala mpe basisa bidimu, tomonaka oyo kaka mopaa apesa bino kaka yango wana, kaka boza nango ti lelo. Bino mpe bobakisa te, mpo baya kosakanela mopao butu moi, boya koloba azotinda bato mpona mwana asala boye. N'importe quoi! Boza wana kaka mpona kobebisa bafamille ya bato. Bo boyebaka nde ya kosala baémission na bino, soki bazotindaka bino chaque fois boyaka koloba mopao makambo mabe, yebaka ebanda ozongela bino. Biso na ndule kaka, mopao azorépondre na bandule na ye, azosalaka banzembo. Bino lokola bamoniki bomikoki, bokoswana na bandulemani, boya te, babanda okende bino na banzembo soki kotala, mpo moto akosusa mopao aza nete apa Nzambe, moto aza te. Aza nduleman banda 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 bujeune, atanga ba classe na ba poto, asala musique na ye lelo pe aye ti ndenge aponi mwasi na ye oyo baza na ye abopia bokozwa ye lisusu te. Lokola bokoki ko supporter yango te, bomonaki yango eza makambo ya pasi, bomonaki wana mpenza donc eza grand makambo mpenza oyo soki ya nini nakovanda na mobali ya boye te, mobali azoyokisa nga soni. Bomonaki bino ba president soki ba nini, kasi bovanda na bangwende na bino lokola si boboya mopao. Mopao azoduma kaka ye na mama si bazobelumuka na bango na kobina, bazobelumuka na bango na bapipi na bango, baosalaka ba publicité ya banzembo na bango. Voilà, c'est ça qu'il s'agit. Mama si aza nyonso, aza nyonso mpo na ye, motema bolingo oyo abengaka ye bebe. Donc mama si abengaka mopao bebe, ngakuti monako bobalo yango bebe ya mopao aza mama si aza mpenza mama si bebe ya mopao mpo azopesa elengi. Tala baesengo bazovivre lokola bato baza soki na mboka nini, me na kati ya Congo bilengi bilenge bilenge ya grand mopao, bilenge ya mama si e bilengi eh, yaya video ekolakisa ba video ezolakisa eh, tozomona donc oyo nyonso bozosala wana mpo bana kocontredire mama si, donc toza wana te, donc biso toza kaka biso nyonso kaka, donc toyebi ke prodrome de Vicente nde yango nde tozela Nkolo abatela biso wana nde tokomonana monana eh, wana retrouvaille eh. Hey, mama na ngai ye bandeko ekipe epola te, balobi promotion nde mikolo nyonso, promotion nde promotion. Le boss molino nde talaka ya yo yango wana. Donc eh, toza wana vraiment bandeko, nayebisi bino mpe toza na ndeko na biso moko azobela, totia na baprière na ntima masi ya ntongo vraiment. Mama Tichimba, mama Tichimba aza mpa sérieusement malade, aza kuna hôpital, mais toprie mpo na ye. Atindela nga voice ke mama Sylvie, mikolo ozomona nga su te, nazobela vraiment, santé eza mobulu. Nayokaki voice ntango mpe nayoki voice, fo monake moto azobela. Totia na mabondeli la team mama si, totia na team na biso wana mpo ye mpe ntango abengaka vraiment, abengaka vraiment, alobaka ye kosenga kuna tuti mwa bordure moke kota mama si azongisaka nga na nzela, mama Sylvie boye te boye. Donc ozomona aza mama moko mpenza ya la team, donc tosala mwa baprière mpo na ye, kotika na maboko ya Nzambe, ma Nkolo azala na ye, apesi santé kolongono mpo tokutana na ye année prochaine, esala biso bien makasi. En tout cas bandeko nyonso oyo okotaki video oyo, zonga na ebandeli, okomona mama si ndenge ake kosimba mapeka mopao na kati ya église ya Kimbangiste ntango bakendaka na Nkamba, akende kotambika mwasi na ye, motema na ye elingi na nyonso mpo na ye, asupportaki ye makambo tututu ya pasi. Alobi oyo oh, nde naponi mwasi na nga, oyo oh, nde naponi bolingo na nga, oyo oh, nde nakotika ye te, ata nde baza koya bazotrikote makambo, bakobala makambo, afingaka Kofi ntongo midi pokwa, me oyo nde yeyo mwasi mpenza oyo nga naponi yeyo. Akende kolakisa na Nkamba ye wana, natieli bino video wana eh, botala, bozonga botala yango mpenza bien, bokomona ah, mopao vraiment na mama Sinai batei bango mpenza. Papa nalobi soki omoni mwasi no ya malamu na basi nyonso, omoni ke oyo mpenza ni mwasi na nga, omemi na miso ya Nzambe, en tout cas ye kaka moto atikalaka na yo. Oyo nyonso bazoya nango wana eyeki ngande bazobalola biso, toza kuna te, biso tozolandaka mopao oyo makambo nde azosala na motema na Cindy Le Cœur, nde baosala mosala na bango, bazoluka mbongo na bango ensemble, bazoveye na bango ensemble, ah, tozoyoka musique ensemble eh, biso tobika mpo badébloka ye eh, badébloka mpo azalaki bloqué pendant ce temps. Bokenda nzembo adébloqué, bokoyoka makambo nini mopa alobi kuna. Donc faut kotala kaka album mobimba, place na nzembo na nzembo nango eza na eyano nango, nzembo na nzembo nango eza na eyano nango. Yo moto nano oteki te, yo moto nano osombi te, donc linga osomba badisque, ezotekama partout, batie tiango, bazolakisa ndenge ya kosomba, Amazon eza wana, somba disque na yo, talaka heure nyonso ekosala obia po nyonso eza na kati na heure otiango, ezobeta mpenza yango nyonso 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 ezobeta, ozoyoka, ozozongela, ozozongela, ozoyoka, ozozongela yango, esala biso bia po ekota po toyoka makambo nini oyo mopao alobi, makambo nini oyo azoyemba, mpo mopao il faut toyokela kele baréponse nini akoyemba na ye na bandule na ye ti azoyemba na kasi. Bokomona oyo nzembo oyo ayembi susu, tobotaka mwana me tobotaka motema mwana te. Bokende lisusu boyoka makambo nini eza na kati. Bakinganda wana eza ba proverbe moko ya kala, bakinganda moko ya kala, biso tozala bana mike, monaka ba mama balobaka tobotaka mwana me motema te. Mpona nini? Mpona bana oyo bayokelaka ba parents na bango te. Bana oyo ntango mosusu yo parent oza na besoin mwana no mpenza asala mpenza chemin kitoko, asala nzela kitoko, me ntango okotala boye yo mama okomona boye mpe mwana aza na ndani na yo te. Donc vraiment ekozala malamu mingi toyoka yango, toyoka makambo nini bakoloba kuna na kati, nde ekozala bien. Merci beaucoup. En tout cas tokutani, totala nyonso wana nyonso, tokutani heure moko.